Kinshasa Mbote, Congo Mbote, diaspora partout, monde entier. Bisika bozi occasion kolanda quel boule mag Mbote na bino. Tika awa to sabino que na République démocratique du Congo to utikoza premier ministre ya Sika Sama Lukonde Kenge. Webike azola la tête déjà bandi ba tourner koyamba kokutana na batandenge na ndenge après avoir komona bati Lukwebo amonaki ancien premier ministre PP Ilunga Kambane bakino babengaka ye pourquoi pas comme on a président ya Assemblée nationale Mboso pardon Kodia Ponga. Nouveau premier ministre Sama Lukonde Kenge oyo population nyonso ba espoir na bango likolo na ye azali bongo na 43 ans abani déjà kotambola pe abani koyamba lobi akutanaki na informateur Bati Lukwebo oyo babetaki masolo ya kati boyebi ke Bati Lukwebo yende mutu azali ko maîtriser coalition pe majorité na niveau ya Assemblée nationale parce que asalaki ba consultation akutana na ba groupe ba député na ba parti nyonso pona koluka koyeba ndenge nini makambo ko tambola Sama Lukonde basolaki na Bati Lukwebo babetani masolo ya kati na suka yoka communication ndenge salemaki. On peut être content comme vous le voyez bien. D'abord le choix du chef de l'État est indiscutable, mais en plus il a fait un bon choix. Il n'est pas allé chercher un chômeur, hein. Il vient quand même de la grande entreprise, la Gécamine, et vous savez la rigueur dans la gestion des entreprises, c'est la gestion type privé, et nous souhaitons et nous avons l'espoir que ce sera la même gestion du gouvernement, c'est-à-dire la rigueur dans la gestion, le travail est basé sur les résultats, mais lui-même avait déjà donné aussi les axes principaux de son action gouvernementale. Tout ce que je peux vous dire, c'est que il bénéficiera de notre appui. Lelo ezalaki bongo nde mokolo. Les deux premiers ministres bakutanaki, premier ministre Akala Ilunga Kamba, oyo bakino bapesaki kombo ya PP, et puis bakutana jeune premier ministre Sama Lukonde Kenge oyo basololi masolo akati sima ya masolo na bango PP Ilunga Kamba ancien premier ministre a faire visiter ki Sama Lukonde Kenge bâtiment babengaka immeuble intelligent etongama pe lisusu na ancien premier ministre na kombo ya Matata Mponyo l'homme ya cravate rouge sima ya kotambola kotala premier ministre ya Sika Sama Lukonde Kenge oyo akokumbela bongo masolo na République démocratique du Congo akutanaki pe na président Assemblée nationale Mboso Kodia Ponga nyonso zali kolakisa ke azana ta kopema te azali déjà ko se préparer po na mikolo zali ko ya nouveau gouvernement zali ko ya wana bazobe yango pakebo masuwa ya noa nani akokota nani akotikala po gouvernement o union sacrée ba l'équipe belawa $100 ba pesi ba kokabola combien eza système o bwiri fuiri o saganene o kutolokele kanampu menga population pe misuba zo pesa makanisi le premier ministre azana 43 ans c'est que ba ministre ba ozala soit âge moko na ye to na sia âge na ye on dirait ba père alikolo bata 50 ans 47 ans 45 ans bozano 2 minutes ya peka ba congolais et ça pe nini oui babengaka yango kini ya bana kini bakosaka te monolithe na Kinshasa na bamboka mususu selon ba information balobi ebima mais oebimi na kin bakino misu batimbeli bu babi rien il faut baye beza monolithe ya solo tote obike ba kwempu na ngo pona bakengi dila na kati jeje mbuyamba pesa. Population ya Kinshasa balamuka na tongo ya lelo bakuta kaka awa na commune na Bandalungwa o monolithe ebotami awa kasi botuna nga monolithe ezali nini ezali couche ya libanga ya munene ebimaka naturellement ebimala bamboka ebele ezali symbole oyo ya divinité veut dire ezalaka sacré epesaka batu énergie pona kozala a contact na monde ya l'esprit veut dire na nkolo Yesu batu bamona yango botala bino moko plein à craquer lokola Kinshasa elinga kolekisa likambo te ezala bana moto olieba kende cop na bango waya batu baye kokangisa ba photo kosala ba selfie misusu pe baye a kogumba mela yango kaka ndeti prière basenga na kolo nzambe asilisa bampiaka o bazali na yango lokola pe Kinshasa etonda mwanza misusu baye komi koloba o na bénédiction pour na gouvernement ya premier ministre ya Sika misusu balobi o ezali ba signe ya miracle lokola na Kinshasa ba Santu Thomas batonde belé buka mona buka kwikila baya vraiment awa na nenga système babandi ko buka monolithe
secret bimi na kati bakuti yango na fil rouge omona kaka boye batunde bayaki ko déposer ngo awa tala nayebisa bino na ba pays misusu monolithe bima na ndenga solo kasi oya Kinshasa totali ono na ndenga lisu mususu oyo eza kosa leka kasi bakinois deja babuki yango po bakengidila na kati bayeba soki ezali nini secret nango pe ebimi. Gouverneur a Kinshasa ayaki wana ye moko atimbeli keza nango monolithe te asimi nzela akei na Kinshasa tokoyoka nyonso tokomona nyonso monolithe ebimi me akosa leka ekei lobinde jeudi tokoyeba si réellement invitation oyo ba invité bongo Kalev Mutombe oyo azaki bongo ancien directeur général ya agence nationale ya renseignement ya République démocratique du Congo déjà ça longwa na ye mais bato ya nyokola na kati ya bakasho ya ANR selon ba information oyo bazali ko continuer ko ba porter qui plainte ba bengisi bongo akende ko samba lobi ko yeba na reportage ya Celio Muyoki. Accusé na niveau ya justice, Nani wana Kalev Mutombe, ancien patron ya Agence nationale des renseignements ANR, pour na babi ebele oyo ezalaki komi pendant règne ya Joseph Kabila. Parmi ba plaignants, honorable Jekoko Mulumba, maître Christopher Ngoyi, le bâtonnier Muyumba, jeudi 18 février 2021, de Kalev Mutombe a se présenter devant justice d'abord pour na répondre à une invitation oyo ezalaki adressée na personnalité na ye, pe lisusu ko répondre na ba question oyo nyonso ba juge bakotuna. Bango moko ba juge nde bakoyeba après audition wana soki nyonso oyo ancien président ya ANR M. Kalev Mutombe azali koloba ezali ya solo to pe ezali nango kosa leka ndenge kaka tolobaka awa na Kinshasa. Mais sengeli koyeba ke ba source mususu etalisi ke M. Kalev Mutombe atikali jamais kozala notifié to ko réceptionner invitation wana. Donc inquiétude des autres continue toujours corrégner par la population ce qui invitation wana ezali fake news to pe ezali nango authentique oyo ti lelo lumière zo yebana te. Donc jeudi 18 février des solutions ko yebana à ce qui concerne le dossier oyo qui vivra verra. Que yo Enfin que les Labakinois ya ba Congolais nyonso komi na matoi ya mokonza la police ya ville province ya Kinshasa population basenga ki 3e lot ya bato kenekani ya makasese. Après que ça la réunion Général Silvano Kasonga a confirmé que Kalamingité Bakulu n'a pas criminel les belé bako kendekani ya makasese balo na masango pour na ninité vungole bato plusieurs bali ya masango mélangé na madesu. Population basepela kiton bakome komona na bamituka onde bazoleka bana kuluna kokende na kanya makasese ndenge bakome komatsa bango na bavion bakende kuna na formation sur place ndenge tolakisaka bino ndenge babanda kozwa tamo ekotaki elo mozo sala masute alors que ezaki communication pe message ya makasi pona ba civique bakuluna oyo basemaka terreur na population na Kinshasa insécurité zo continuer ko salema bakuluna partout koyiba kobotola batu biloko partout yango commissaire provincial la ville province ya Kinshasa ya la police général Silvano Kasongo asalaki bongo réunion na ba commandant district bango nyonso bazalaki surtout likambo ya tracasserie ba bureau de baleke belé ba misusu kote babotola tu biloko na ba roulage bango nyonso liboka mbika ko déranger population na miyibi ezalaki réunion monene betamaki na kati mais information o ezalaki très importante na réunion wana Général Silvano Kasongo a annoncé que bientôt 3e lot ya bakuluna na ba civique nyonso bakokele suka nyamaka cc na miko ya quel boule mag yoka communication oyo. Alors c'est concerne bakuluna dans la 3e vague bakuluna bakondeka nyamaka cc et c'est une population sans émission ba boîte aux lettres tout tika kikuna yo kolelaka kuluna oyebi kuluna wana comment kende la commune kotsa kuna ce que on lingo commandant kende kuna kotsa il faut que na batu nyonso wana mabe tango bazo banda boto to kanga bango bakende kanyama kasese yo kozela te il faut qu'on dénonce ça ko benga commandant ya place zone kende lobby command songo pakala toza posa komona ote obwaki na boîte aux lettres pas ba fola to mo ya kuno bakako kangai ba ko vérifier so ya solo sur le contrat ya solo et c'est ngeli ko la confiance na police na mino toza wara pour la mino ba lo ezali c'est ngeli to sango alors soki tokangi na balabala l'état wana nde 5e matin na bayo okay mais soko zaki na kati ya bar
wana 5 heures matin te oyo otikali tokanga yo kotikala okufuta bamande oyo esengeli kolanda PV tout ça tokotinda na parquet eza ndenge wana parce que le violet edit 005 eza ndenge wana mais tomoni mpe bawewa baotungisa biso mingi bandeko biso bawewa boye bakele leta azali botosala leta boyoki général Sylvano Kasongo ndenge abetise te bino bato bakoma pilo lilo toyebaka ata ambulance nini nani azala na droit kotamwa na cortège bagirofare nani akoki kotamwa nango eza chef de l'état eza général eza ministre eza gouverneur na mboka na biso yebanaka su te mututu trafic d'influence eleki général Kasongo alobi apartir ya vendredi oyo makambo wana esili na baplaque d'immatriculation babashaka bakangi nyonso fungola longwa na nzela chef de l'état nanu nde moto aza na droit ya bonheur wana mais komaka nini batutu bakotaka na divagation boye la police alobi kotelemela bino ndenge réunion oyo epesi mitindo mais mpo na bakuluna troisième lieu ezoya bokomata lisusu boye na mituka bokomata lisusu boye na bavion tala kuna nde bokoyemba aisango ya bulo yango Amouli Ngandeloko azali bongo directeur ya ressources humaines ya société nationale d'électricité ya RDC SNEL yende mutasalaki bongo ouverture ya session ya formation pour na ba nouvelle recrue boyebi ke SNEL auté ko pesa bongo misala na 300 aidés oyo bazalaki ba journalier baza bongo na minute na Congo central na Sanga 70 personnes oyo ezali premier lot lelo formation na bango bandi Eder Numbi pesa biso ba détail. Ndenge bazali kokita na bus boye awa tozali na Sanga na Congo central esika wa personnel azalaka bongo na centre monene ya formation souci pe objectif majeur ya mokonzi ya SNEL Jean Bosco Kayombo Kayan ezali que 300 aidés engagés au bazalaki bongo ba journalier po babanda mosala na bango kitoko na kati ya SNEL esengeli baleka na formation ouverture ya session de formation cérémonie nango esalemaki na ye moko Amouli Ngandeloko azali bongo directeur ya ressources humaines ya SNEL na présence ya bakadre pe ba directeur ya ndenge na ndenge oyo bango nyonso souci ezali se ya kopesa formation na premier lot oyo baye awa bazali bongo 70 candidats oyo bakozwa formation bakouper bajointeur badepaneur bango nyonso bakozwa non seulement formation na côté théorie pe pratique po basala mosala bango kitoko parce que awa tozali bongo pe na centrale hydroélectrique ya Sanga sima ya nyonso boyoka awa intervention ya DRH ya SNEL monsieur Amouli Ngandeloko ndenge ya communiquer batu to bandi to fungoli formation na bango lelo ezali ba journalier oyo SNEL autaki ko engager ba journalier oyo population eyebaki bazalaki ko salisa bango ndenge wana na ba quartier mais lelo bakomi ba agence SNEL tolingi ke bayeba tina nini bakomi agence SNEL pepo na nini pepo na nani bazali lelo ba agence SNEL bayeba lelo kezali susu te pona kokende kosengaka ba client mbongo kosala ba boîte de jonction ndenge balingi mais bayeba ke client azali pona SNEL client il faut azala toujours na liboso na makambo nyonso bango bakosala bayeba pe ndenge nini ya kosala musala ndenge SNEL esengi il faut koyeba ke ouverture oyo esalemaki bongo na présence ya monsieur Dieudonné Kweto azali directeur de formation pe professeur d'université na Unikin Alphonse Kaenga directeur pe chef de division formation technique monsieur Adi Mofrenel yende chef de centre de formation à Sanga bango nyonso bazali se na souci moko koluka encadrement pe formation ya ba candidat oyo baye na premier lot pour que bayeba mosala nini bakosala na kati ya SNEL sima ya cérémonie chaque candidat bakotaki bongo na ba salle de classe na bango po na babanda kozwa formation na bango kitoko monsieur Mpukuta Jean-Claude chef de service pédagogique yé pas communiqué babanda osala na terrain peut-être d'une manière où ezali aux entreprises azali ko sengate na ko exemple akoya na terrain ado sala la bino ado confectionner ba boîte oyo après une semaine après 2 ou 3 jours boîte wana cédé alors que la SNEL c'est quoi récupérer bango à côté bango l'entreprise azali obligé ya ko façonner ce ko bato wana parce que l'objectif que SNEL azoko lutter est que des autres na réseau SNEL et ici là parce que des autres ezali ma casse na réseau SNEL alors le col engagé bango atini bango na centre de formation de Sanga
bazana o bango salaka na cadre routine sikoto zongisi bango na centre de formation de sanga po bayeba ndenge ni bako confectionner boîte et ko sala autant d'années ndenge ni bako tirer ba ligne ndenge ni bako arranger ndenge ni bako gérer l'équipement, tout ça c'est dans l'ensemble et que SNEL aiba vraiment ko réseau ezala kimia kotala ndenge makambo ezali kokene na kati ya SNEL elakisi ya solo kezali entreprise oyo bazwaka engagement nyonso na sérieux. DG ya SNEL Jean Bosco Kayombo souci na ezali ya kopesa image pe nouvelle vision par rapport ya ba journalier ndenge yebanaka bango bakata courant bango babebisaka nyonso awa bapesi bango misala balingi bayeba formation non seulement côté pratique mais théorie administration neni baosela makambo nyonso kitoko boende ezalaka ya kosambe zate eke yo oui que tout ce que nous posons combattre parfois c'est nous qui causons occasion kokoma na mbongo ezalaka bongo na winner loto obeti ba chance ezebele na 500 francs ya pamba okoma millionnaire pe milliardaire na franc congolais. Winner.bet présente Winner Loto. Fini wana bozobeta. Bonsoir à tous, c'est déjà l'heure de votre tirage Winner Loto de ce mardi 16 février 2021. Regardez bien le jackpot que je vous apporte. Il est estimé à 206 986 800 francs congolais, mais aussi un super jackpot de 1 milliard de francs congolais. Auriez-vous suffisamment de chance pour remporter l'une ou l'autre somme grâce au choix de vos 6 numéros? Alors si vous êtes prêts, moi je vous dis bonne chance pour la suite. Ceci est un tirage qui se déroule sous le contrôle d'un huissier de justice, des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Madame, Messieurs, quel sera notre premier bon numéro de cette très belle soirée? On les découvre ensemble avec vous. Le 1 fait donc son entrée. De quel autre numéro sera-t-il suivi? La machine est bien en train de mélanger le boule. Elle nous sort donc le 35 qui caractérise notre deuxième numéro. Voilà donc arrivé le troisième numéro, le 29. En jeu ce soir, un jackpot estimé à 206 986 800 francs congolais, alors qu'on accueille le quatrième numéro, le 24. Le cinquième numéro sera lequel? C'est le numéro même qui vous aide à remporter notre jackpot qui est estimé à 206 986 800 francs congolais, n'est rien d'autre que le 4. Plus que le numéro de la super boule. Allez, fini le suspense. Ce n'est rien d'autre que le 40. Je récapitule, sur vos tickets, vous fallait nécessairement avoir le 1, le 35, le 29, le 24, le 4, mais aussi le 40 qui est donc le numéro de notre super boule. Avez-vous trouvé cette combinaison gagnante de la soirée et voir ainsi votre vie prendre une autre tournure? Alors si oui, je dis félicitations, sinon je vous retrouve très prochainement avec le même plaisir. Excellente soirée sur vous. Au revoir. Winner Loto. Le prochain tirage est pour ce vendredi. Au sommet déjà ticket na yo. Fini wana bozobeta. Na territoire ya Walikale na centre de santé Ninga toza bongo na province ya Sud Kivu ba consultant bozotambo na ba jeep bota la population na bino système de santé ya RDC ndenge zalaka na Congo profond mawa pasi. Centre de santé oyo esungaka population awa na Ninga yangoyo tozali na territoire ya Walikale na province ya Nord Kivu debikok oyo nde ezali ba infrastructure sanitaire awa nde sika population ba malade bayaka bongo kozwa baswa na bango ko traiter bango na ba condition oyo kaka nde bozali ko imaginer. Localité oyo ezali bongo na 11 000 habitants bokoki ko indimate modèle nini population surtout bato bazali ko bela bazalaka traiter. Imaginez mutaza déjà malade aza ko liate sa konde aza mikwempa balalisi lisusu na mbeto bozali ko mona zanga matela c'est-à-dire mbetu ya banzete po buka na mipanzi to sala nini. Tozuba information population mususu kutu balalaka na mabele mawape pasi. Awa médecin pasi pona koyeba ko qualifier bango ezaka système ya gagner temps boyebike na Kinshasa awa malade ezalaka déjà koyeba malaria na typhoïde par rapport ya libumu pasi o kingozo kanga mangai o mukongozo salanga pasi quelques symptômes on a déjà sur salisi examen oko gagner temps même na Kinshasa awa raté sur que ces examen soko raté malaria na misika fourmi ba okango typhoïde. Réalité ya Congo yangwana mais awa na province ya Nord Kivu na condition oyo bokoyi kondimate tala salle ya laboratoire nengezali. Awa esika basala ka prélèvement pe bazali bongo ko examiner ba test pona koyeba vrai résultat mais bokoyi ko imaginer te appareil oyo bazali ko sala na labo ezali ya ba 1960 donc ba résultat oyo bimaka awa eza pasi pona koyeba soki eza vrai to faux
ba médecin bazali ko kenora na système ya keba l'essentiel eza ba pesio kisi so poko biko biki so poko bikate wela mvimba kamba ko keikaka population pour na ba kene hôpital ya munene o ezali quand même na ba condition ezalaka fo ba beta 8 à 15 jours na makolo nzela eza pasi transport kutu bosana bozo imaginer mutaza déjà malade bakomema ndenge nini surtout so aza l'agonie mawa pe pasi na moto na vélo eza ba condition pe réalité aux population evara awa na ninga. Bon, à 8 jours de marche, donc les malades peuvent décéder même dans le cours des routes, mais nous arrangeons quand même de tout faire et Dieu nous aide aussi. Alors, le médecin fait le traitement comme il faut. Il y a des carences du médicaments, très chers aussi. Une fois, vous êtes hospitalisé ici, vraiment, le facture, c'est trop cher. Kaka ndenge boyoki population ya Ninga awa na territoire ya Walikale na province ya Sud Kivu ndenge bango mo ba confirmer réalité o ba vivara kotoyo. Bozo imaginer ba autorité ya mboka na biso bazo tambola na ba jeep confort bana bazo ba soin na poto partout mais la population na bango bazali ko gouverner ndenge bazali ko vivre na ba fin fond ya République démocratique du Congo. Premier ministre Sam Lukonde Kenge tala résultat zo zelo yangoyo. Vrai Congo profond yangoyo. Yangoyo awa na Walikale yango wana partout na République démocratique du Congo na ba province na biso rien à voir na 21e siècle comme on ande bazo vivre. Oza musala makasi ya premier ministre. Aba yambaka batu ne sengo na maboko mekaka même maboko wana munoko wana yango nde bakofinga yango pe batu bakolobela. Oto okakite 3 ezali kokende. Système de santé ya Congo fo babongisa na bakonzi. Ya kanini ekeyo oui quick share lelo ezali occasion ya kotindela ndeko mwana papa mama na yo mbongo ekomele na téléphone ici ko zali diaspora partout na monde zwa application ya quick share télécharger yango sala nyoso ko sala landa ba indication possibilité zali famille opesa ngo sourire. Ah oui, kotinda mbongo ekomi facile, simple, rapide, paix sécurité grâce à quick share solution oyo memeli ba congolais nyoso oyo bazali bongo na diaspora pona kotindela ba famille na bango ba mbongo awa na République démocratique du Congo mingi na Kinshasa pe na ba province nyoso simple pe facile kota kaka na application na yo o cliquer sur envoyer o sélectionner numéro oyo o kotindela mbongo sima na yango o insérer montant o cliquer na OK et kobimisela yo menu oyo et si ka egotuna yo soki olingi otinda mbongo na compte bancaire na mobile money veut dire Orange Money, Airtel Money na M-Pesa o sélectionner compte d'envoi ya Visa o kotisi code PIN secret na yo ya quick share sima na yango o confirmer identification ya destinataire entrée détail ya carte bancaire validée et komema yo na message ya code ya confirmation ya valeur ya banque na yo obeti onkaka awa ningo zali komona sima na yango ekolakisa oke mbongo otindaki ekomi sa makelele sa malanda facile à utiliser il suffit kaka o télécharger quick share o installer yango na kati ya téléphone na yo quick share meilleure option pour na transfert pe gestion ya mbongo na yo partout ekoki kozala oyo longa pona ba diaspora baye bakotindela bandeko na bango mbongo awa na RDC basala lisusu makamba mulongo o na kendaki agence o na kendaki makamba songolo pakala ndeti bayiba mbongo mbala moko mbongo na kati ya chombo o elonga te ekeyo oui nani ateki école na njili tela makambo zaka na Congo boyebi ke ndenge toza boye le 22 oyo zali février rentrée scolaire zali ko salema après makambo ba pandémie mais bateki lisusu école kokamwa oyo bozali komona zo pakata mbango makasi boye koleka kutu ba athlète ya Jeux olympiques
bokokanisa lokola azowele loko nzokanda azokima musuku ya bapolisier na muninga ne obomoni akokami na sa mesa boye azozwa kuba ya bapolisier bokomi tuna problème yango ezali nini bango bazwaki ordre epai ya mutu na bango baya kobuka lopango bozali komona selon information tozwi sur place bato yo bazali ba maçon kaka ndenge bozali komona ndako etoni madusu boye donc bango babandaki deja kovuvula kotobola madusu po babanda bamisala na bango mais problème ezali nini awa na ekole oyo bateki ezalaka nde ekole selon information tozwi sur place muto atekaki ekole oyo atekaki yango na voie moko illégal basombi exécuté atindi pe deja bato ndenge bozali komona baya kosala misala bamason oyo babandi deja kobuka bakoti na kati ya babiro ndenge bozali komona na baban bapanzi biloko nyonso na kati kobuka esali pasi pe mawa na micro ekel boule mag yoka communication oyo scolaire na académique lundi le 22 babandi kobuka installation esika oyo tozali kofonctionner vraiment biloko ndenge oyo ezali inadmissible tozali préavisé te ça c'est un et puis de deux babandi déjà ko détruire l'installation ya esika tozali kofonctionner bon balobi que ezali ba patron na bango paraît-il batu batindi bango babuka makambo ya boye mingi yoko retrouver yango kaka awa na ville province ya Kinshasa oyo bozali komona ezali école bana déjà le 22 oyo il faut bazonga classe mais awa déjà bateki babandi déjà kobuka po babana déjà misala na bango oyo ezaki mutema mabe na niveau kosakana te boki para place akoteka te na place bana bazokende kozwa mayele place oyo bino bo préféré nde pona okende koteka pona ba intérêt na bino ezalaka nini na RDC ya boye facile mais la police paie il faut qu'on agisse avec professionnalisme kokanga mutu boye ozali déjà ko betaye tosini boye ezape malamu te pona réputation ya bino surtout ba policier quel boule yango yo ke yo Noli Tambu babengaki mingi les sages yazali bongo patron ya Congo Top News. Congo Top News ezali chaîne YouTube oyo ezala bongo partenariat na biso Quel Boule magazine. Lelo azali ko séjourner bongo na République démocratique du Congo maye pona ko sala bongo lancement ya association na ye les amis de Noli Tambu. Ndenge nini koleka botala ambiance ndenge ba yamaki na aéroport. Mboka na mboka ezalaka na bakonzi nango kasi komi na Kalamu botikela yango les sages Noli Tambu po yena bana ya komi na Kalamu balingana depuis bomwana po azali moko ya banatif koyoka bayoka ke retour ya les sages se mobiliza bango moko basali ba t-shirt ba louer bus destination aéroport ya Njili bino moko botala nzela bazali kokende na ambiance ya defwa te koyamba moko na bango bakoma na aéroport international ya Njili boyi Noli Tambu les sages ya kitakata kiti botala bino moko babandi koyamba ye na esengo ambiance vraiment ndenge zalaki pardon bolukela yango kombo photo selfie misusu bazali kosolola koyambana kasi na respect ya ba geste barrière kaka ndenge bozali komona sima na yango bakoti na mutuka inde ti na commune na bango ya Kalamu bavandi mwa lisolo ko développer ndenge nini bakovandisa structure oyo kosala ke commune ya Kalamu etombwama. Noli Tambu un jeune très dynamique patron ya Congo Top News azan impact na nenga des fois te surtout na ba émission ya musique asalaka ayamba ba star nyos ya République démocratique du Congo surtout oyo bazalaka bongo na ba renommée internationale aye na commune na ye po na kovandisa idéologie acha en place structure moko a koloncer ba kobenga yango les amis de Noli Tambu pe akosala bongo promotion ya ba jeune po na toujours koluka kotombola commune na bango ya Kalamu. Noli Tambu les sages ozali jeune ozali mayele ozali pena impact yeba ke population nyonso ya Kalamu bazali na sima na yo ti boko développer commune na bino boyende ezalaka ekei violence faite à la femme il faut to continuer ko telemela yango botala ndeko mobali au modèle a tuti aniefuli avimbisi mwasi na ye pardon mukomso ko boma mutu yo papa
ozo gumisa wa mobali kitoko olobaka français bio tanga menzo ko betaka basi wana tina ta mukete ko kamwa. La police ya Mbata ya district ya Tchangu très déterminé pour na kosilisa kuluna pe insécurité na district oyo. Yango bozali komona bazali au four et au moulin pour na kokanga batu nyoso basalaka ba désordre. Botala bino moko groupe ya ben civique oyo basalaka désordre ki kuluna koboto la koyiba la police traqué bango e kangi bango. Kasi kokamwa na kata groupe oyo bakuti jeune fille oyo bauti kobeta ye baboliti na lisu evimbi kasi botu na ngana ni abeti ye kopen na ye to pe mobali o bazalaka na ye mobali yango pe na famille bayebi ete ata bouchon ya pamba ya jiba obaba melate musala na ye kaka kobeta mwana batu na nzela mwana batu abimi lipempe lisu nyonso efiniki. Yango bino pe bandeko basi mibali yango babetaka bino bozwaka bango wapi na Kinshasa oyo mibali ya bien bazali o bokovanda na ye compréhension sur compréhension tala nde tozabwe lisu nyonso eza ya kofinika ebongo soki abuki ombanga okosuka wapi la police heureusement bakangi ye boyeta ekei page rose na quel boule maga mokolelo trésor Tousseo l'un ya ba reporter ya quel boule maga azali ko fêter anniversaire ne mokolelo totombele que du bien que du bonheur na yo trésor Tousseo esika ozali champagne ko couler à flot awa na quel boule pe nanda ko sika bébé asika utiko ya boende zalaka ambiance o biso renyakeza rande bungo trésor Tousseo lisu ya gal parce que ezali mabele selembao ya kosamba ezate ba mama webike bwa kitoko yo wapi boza lenge yo wapi boza mafuto yo wapi siko neto kumsa no bwa kitoko wapi après papa bandiko niko makofi kwa bebiso mabe yo wapi ba papa to ka soni mwasi balobaka soka kotilo mu comprendre bima na okati esani me robeta nete eke yo we